En tout cas, mbote na bino batu oboza kolanda ngai. Eza makambo ya kokamwa, likambo kutu ya kokamwa eza nango makambo te. Komona ete, mutu atikala jamais kobima na Congo. Mutu atikala jamais kobima na kapitale ya Congo. Mutu mataka wewa chaque jour. Aleka na ba réseaux sociaux. Aloba ete ako destabilize Ferregola. Ako destabilize miziki ya Ferregola. Ako destabilize ngo sika na ndenge nini. Na position nini, na marque nini, na forme nini. Na kisi ito kaka na systeme. Oto miso nyo sito salaka. Anga ye. Lelo Ferre bazako yambaye na niveau ya Belgique. Na nini na maison royale ya opéra. Ferregola bazako yambaye kuna. Bokende ko destabilize bango kasi. Bo destabilize batu wana baya mba Ferre kena ndima bino. Ah Ferregola. Kozanga Ferre ekomi pasi, ekomi probleme na Congo. Bino batu bolo baka pena ke bino nde bino. Boyebi promotion, boyebi nenga kosale la promotion. Ifo bondima lelo defeti ke. Ifo bondima kapeli susu ete. Ekomi tango na bino ya korecevoir ba kou. Kou nini oyo Ferre atikala kozwa te pa na bino. Azwa kou seri nyoso, eza la kou fizike. Azwa ba kou spirituel, ba kou morale, ba mentale nyoso azwa epa na bino. Bo beta e seri nyoso na ba boxe, boxe nini oyo azwa te. Bo finga ye nzoto na ye personele na ye bo finga ye. Bo finga entourage ya Ferre Gola. Bofinga bana na ye, famye na ye bofinga. Nini nde oyo bofinga te pa ya Ferre Gola. Bino batobo mataka moto kwewa chaque jour. Nini nde bofinga te na nzoto ya Ferre Gola. Na famye ya Ferre Gola. Na spirituel ya Ferre Gola. Bofinga ye na kote nyoso, na position nyoso, na marque nyoso. Karma eteti. Balobaka toujours karma eteti. Il revient toujours. Ce que tu as semé, tu le récolteras. Ce que tu as soki semé okomwasonera pe yango kaka. Ba français na bino milai milai mais quand même beaucoup prendre. Lelo lobi nanu nazonga kaka. Lobi okuna bofinga ki Ferre Gola entourage na ye. Bofinga bo déstabiliser na marque nyoso. Famille na ye. Lelo ekomi tour ya fali epupa. Lelo ekomi tour ya fali epupa. Mokili tour a tour. Na mokili tour a tour we. Lelo ya yo lobi ya moninga o oh mama. Yango oyo sikeza kuba profesyo ya luambo ayemba ki. Atike la descendance ya odemba ipa ya Ferre. Yango sika profesyo komi kusalima. Bokende ki nandenge ya mabe ya kufinga Ferre. Lelo ya komi turu na bino. Mwana ya fali ya komi kufingama. Mwasi ya fali ya komi kufingama. Bokilo basemeki ya fali ba komi kufingama. Na ba pea soname, pea lerezame, ba parea faliti lelo ba komi kofingama. Pona buzoba ya makambo ya ba wario oyo. Bolo baki yete, Ferre asila, akosale loko te, akosala boye na boye te. Ferre lo baki, keske jave di? Ki e derere toa? Boko yoke loko. Lelo bo lingi kope sabiso leso ya ko. Yako destabilize ba mezisyen. Bino bo destabilize deja Ferre depuis kala. Me azako reziste kaka. Saba tu balo belaye. Saba mutuwa lo belaye me azako reziste. Ebongo lelo yo batu balamuki. Batu batelemi. Pona ko lo belaye. Bino sika boko sala nini. Po deja boza yako destabilize ye me azako kwe ya te. Saba tu. Me lelo ezana batu batelemi. Balobi enough is enough. Batu balobi trop c'est trop. Batu baze ko banga fali, baza ebele ngana yeko sili sa nini fruesi fusu wana. Na yeko ebi sabatu, aza ome publiki, boza na drako lobela ye. Lelo batu bakomi ko lobela ye pe. Bomoni faso internet ezi e indi, ekomi moto, mutu nyoso aza na posibilite ya ko loba kombo ya fali. Kaleza laki fani. Lelo mutu nyosa komi koloba fali ipupa o lobi pe. Paske ba kome mawe pa ite eza droa na yo atake sitoye o lobe la om publik e figir publik.
bofinga lele komi tour na bino bokomi koloba boko déstabiliser sika bino batu boza koloba boko déstabiliser faire gola boko déstabiliser harmonie na marque nini na forme nini mutu neti mida oyo mwasi ya pamba mutu esala kateba diamba sir diamba ye ata na capacité ko déstabiliser soit akoya koloba kaka bilobelo ya lobaka akofinga kaka ya finga kaneka ka nzoto ya mama afukufinga pe tufi dede sese makambo ya finga kaka ma meme chose mtu nyoso pe akofinga monotonie sir monotonie kote kofinga oyebi pe kofinga te eloko koloba eko komela nango kaka 2-3 personnes 1000 personnes oyo balanda kayo ba meme chose o mwa de mère nyangi wana mwasi ya pampamba akosala meme chose batu meme batu Nana Buduga nani malchasse ya Ediba Diata ye kaka pia koloba meme chose meme batu esika bino misatu wana bino misatu bokosala likambo nini oye kobangisa penza fere fere za patro akolesa bino akofandisa pe bino epcheye akolesa bino akosala makambo na bino tu akozwa kutu bana na bino a charge mutu wana boza komona Les seuls musiciens qui sont tonga, ils ont été azana moi châtié, ils ont été en tongi, à ton dissipendako. Les seuls musiciens de génération qui ont été en makambu oyo, bango bazako bazoko kate, baninga bao kokate. Fali azana ndako nini oyo, bokolo bana kongwana ndako ya fali yangoyo. Les soi-disant aigle ndako pe ezate ya malonga. Mais mutu neti fer azako mutakomi kiti salobaka trote. Mais azana ba makambu nae ndako nena bova atongango na nini abandaki na fondation ti na toitire yemoko ezate ke ko somba eloko deja etonda ki yaye atongi yango na marque nae les seuls musiciens asala na génération na bango asala émission chez na kati ya ndako fallait asala émission na kati ya ndako nae ayambaki ba mwa ba likilia ba ya banani oyo ya ba chroniqueur wana ba Frank wana ba Mikala ba soki nani vesa ba voyou ba mikala wana na mususu wana kisimbi oya nani ya demer ayambaki bino pourquoi abimisa bino libanda akotisa bino na katite parce que ayebi kenda ku wana eza bien te eza propriété mais faire gola yamba deja batu na kati anda ku cheyer mutu oboza ko comparer incomparable côté makambu incomparable côté ba bien boye faire fallait ko telema jamais liboso a faire Mutu ateka na ye kombo, ateka miziki te, ateka nde kombo. Yoni wana nde nabenga ba vagabo ya miziki. Ateka na ye kombo, ayebi makambo ya miziki te. Mefere, boza kolobela ye, bokolobele mabe, meya azako teka ne miziki na ye. Kombo ezako landa miziki. Mefali azote sala kombo, miziki elanda, mea memta miziki yango ya wapi. Nako ki jamais kukata video sa koloba ke fali asala kape makambo ya bien. Ayembaka soki azongi na makamune nini touche na ezande bien na ba musique na biso ya kote mususu makom makambo ya ba coupé décalé musique ya world eza ya bilo eza makamuna ete yokana no mungongo ya maître Gims mungongo moko rock mungongo ya makasi ba mombi mungongo ya makasi fere gola mungongo ya makasi banani oyo Fabregas mungongo ya kilo Me faleza na mungongo ya leje makasi mungongo ne esi ezo simba na ba miziki ya ba R&B miziki ya malembe ya barumba me kote kuna ezo simba ye ezo simba te pe age na ye kuna kei tala sika moninga na ye feri akena world na age na ye bango moko presque age moko me yoka miziko deja abeti kamwa extrait ayembi na mwasi oyo soki Nesli yoka nzembu yoka mungongo yoka organisation orchestration na makambuana Et puis, boya koloba ke boko déstabilise. Bo déstabilise kasi nzembo ya nesoki ya nesli. Bo déstabilise yango. Mwasi yango ye moko alobi deja ke. Nzembo yango eza bien resi na maboko ya batu na bafani. Sika bino bo déstabilise yango kasi tomona. Nandi mabino. Basi moko ya pamba. Mutalikasu. Lesele musicien oyo. Ale kaka kosala nini analyse ye moko atikala jamais kosala makambu analyse ya muziki naye alo nanu asala analyse ya muziki naye asala nini oyo eza ko bercer batu ti lelo poto to zongi makambu ya kala tokolo balwambo eza na batu ebele batika bayebi pe lwambo te mime muziki naye eza caché naye eza wana soki mutu ayoki muziki bayebi bino ke oyo lwambo bobo bino tu boza ko kamu
bami bato ebele batika babebele banani oyo ba evoloko evoloko atika mais soki boyoki banzembu na eneti mbonge mbonge oya banzembu wana soki oyoki mungongo nani oyo evoloko be eh vie wana opesi paye respect faire go la même chose mais sika faire fallait dans nzembu nini à part album na liboso ngana bisa ka bino album na liboso za la ki bien na arsenal arsenal de belle mélodie banzembu nini na na soki tokos ena tokos de oyo ekotika la ke batu ba komi koyoka pe bazala na nostalgie banzembu eloko te eto za koloba boye makelele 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 me vérité kotika la ka vérité biso toza ko bundela nga surtout naza ko bundela musique ya bien ba œuvre ya bien ba chef d'œuvre yango na lobaka pepe kale parce que œuvre za kuna zona lobi tabulei œuvre za kuna wera zona za na album na kibuisa na solo la bien za ba œuvre ko tika la pena ba anale na biso ya musique ya Congo Koffi Olomide ne parlo pa sika faliaza na nini faire gola ye atana nzembu vita imane sala makambu ti lelo eko yango ekotika la jamais kolonga na musique ya Congo vita imane ayena opera na ye oyo regarde moi danger ekotika la kolonga te ata soki bolingi nzembu wana te me bosiku bosi botala ki yango na niveau ya kuzu botala ki deja bosepela ki nango bolinga bolinga te lelo sika faire azana niveau ya Belgique azako kobeta batu Bo frene ye kasi po bino bo ebi ko sala destabilizasyon. Bo destabilize ye nan di mabino. En tout cas, ngai Gilmas, Maître Djora en alobi toujour. Bo continue ko sabone. Bo sabone massivement na chaîne oyo. Bo ko zala jamais desi. Nenge na lobaka jamais desi. Na koya toujours ko lobe la ba bon zèvre. Mizike ya bien, mizike kitoko. En tout cas, bonne soirée abino tout. Bye, on est dans le bon. Ciao.